Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Moumoudi pour ne rien manquer. Venu de Lubumbashi en renfort, le 211e bataillon commando a reçu ce dimanche le 29 mai 2022 la visite du chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo à Goma. Le général d'armée Mbala Moussensé Célestin a saisi cette opportunité pour galvaniser le moral des troupes des FARDC. Il a appelé chaque militaire à se sacrifier pour défendre l'intégrité de la République et protéger la population et ses biens. École Mobimba, il y a la République démocratique du Congo, et tie miso et pas inabino. Et tie miso et pas inabino, ponate, boba telamboka, mongona, azali kotante kobotola, moi eteni. Boyebi mission na biso, ezali mission ya kobatela ndelo ya République démocratique du Congo. Po ete mongona akota te, azuata eteni moke te. Mission ya mibale ya makasi ezali ya kobatela pe population na biso na biloko na bango pe kosalisa gouvernement na biso po na développement. Abengi bino po boya kosalisa mosala ya baoyo babandaki awa po te population na biso ya Nord Kivu na ya Ituri eza kobundisama na M23 na ADF banguna ya mboka na biso. Tokokende bipai biso pona kobenga na monguna ekolo Kivu. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Moumoudi pour ne rien manquer. Okay, tobeti defense ya monguna yango yo arme tokuti ozo filmer mutu na nde ozo filmer kuna nde basalaka nde yango nazo filmer yango oyo armement monguna ya M23 tokangi depot na bo grand defense tokangi yango na air oyo tango nazo na tokangi yango na combien na 10 heures defense yango to récupérer a seconde nga yo capitaine Alimasi appellation na Gombo de wana tele makabongo tout ngai capitaine Al-Qaïda mauvais raison kanisi bomoni a seconde nga yo ba escort na biso yango Kaka bisto zawa kaka pasa mabe pasa chine 303 armement ya munguna ziba makolo ya manini ya armement ya ba mortier tozo 82 yango wana ziba biloko ya munguna Tala noso, tala filme baharma. Là c'est là qui kokabaninga te beto sali makasi tokangi 1303. Moni 1303 oyo noso. Tokangi yango. Oyo kaya mwana noso tokangi yango. Al-Qaïda mo fait raison. Yango oyo. Ba arme nyoso. Yango oyo. M23. Tobeti kibumba. Yango. Defense bakimi. Ba bombe yango oyo ya rapidi. Depot mobimba. Yango oyo. Ok, FARDC et Jules Loukoumou, 13-03. Passatu, Tobeti 6 ans. En 2023, moi été. 6 ans, na kati ya Zamba ya Beni. Neto yesikoyo kobeta M23. Beto continue kobeta etina su. Ouais, beba ile yako na ile ya kushanje. Loma numero. Niko na numero hapa. Hapa. Yango yo, Tobeti defense ya Monguna. Niko na numero. Sika zaki akangi. Tala depot ya biloko batiki. Tala baburu batiki.
yango talaka kutu yo ndima osalela mboka biso tozali bana mboka eseke tokombola mboka na biso 1303 yango esali mosala tosali 6 ans na Beni lelo tokiti na Mavivi na Goma toprogresse régiment moko eprogresse kobanda Kibu nani OPRP ti Kibumba tobeti yango na 10 heures filmer na basoda nyonso 1303 yo kami ok tozana courage tozana mokomanda na biso Al-Qaïda yo tozana ye Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Moumoudi pour ne rien manquer. Kugeza mu Rwanda amasanga gutambuka umuntu ashobora gutembera amasanga nangwa iminsi zingahe na minsi rimwe ari nk'iminota nka 40 none aho babafatiye hari ico babatwaye babakubise nangwa dukubise dongo mumeze neza nta kibazo. Pour ceux qui ne comprennent pas le Kinyarwanda, le caporal Nkunda Bangezi dit ceci en résumé, je le cite: les autorités rwandaises nous ont dit que la semaine passée, les bombes en provenance du Congo ont détruit des habitations et tué des personnes au Rwanda. Nos chefs nous ont alors confié la mission d'attaquer Rumangabo en RDC. Nous appartenons au 115e bataillon commandé par le major Kapira. Nous avons été arrêtés non pas au Rwanda, mais sur les sols congolais par la population et la police. Nous sommes entrés au Congo depuis mercredi, le 25 mai 2022. Il faut 4 heures pour quitter le lieu de notre arrestation pour atteindre la frontière rwandaise. Depuis notre arrestation, nous sommes très bien traités par les FARDC. Comme on peut le constater, la République démocratique du Congo est effectivement agressée par le Rwanda. À ce sujet, personne ne peut plus s'en cacher. Pour ceux qui ont encore des doutes, les preuves sont là. Ces militaires rwandais ont été arrêtés sur le territoire congolais. Et nous les présentons sur le territoire congolais. Tous les dires, tous les propos des officiels rwandais à Kigali ne sont que des faux fuyants pour distraire l'opinion. Comme l'a dit quelqu'un, nous savons qu'ils mentent. Ils savent aussi qu'ils mentent. Ils savent que nous savons qu'ils mentent. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Moumoudi pour ne rien manquer. Aponi kobimana kimia po monyoko eleki makasi. Issa Chibangu azali moto ya yambo ayambami na bureau ya Kinlife na tongo ya jeudi oyo pona kotalisa na mokili ete alembi musala ya taxi moto kolandisama na handicap azali na yango. Na koyoka histoire na âge de 17 ans nde bakataki yo lokolo kasi lokola boyaki bisenga senga na balabala aponaki kokumba moto pona libiki na ye malgré lokolo moko. Lokolo na ngai ezali na botamaki ya kokatana te nasalaki pa accident boye te bien mutuke tutaki nga bien eloko te ezalaki accident ya opération mpona botamaki lokolo boye ya kobaluka lokolo moko etala boye lokolo moko ebaluka bazobunda nakotaka na prince te nasenga lisalisi bien tomona bahandikape mosusu aza lokolo moko ou bien aveugle bazosenga te nasenga nayoka baconseil otala boye sala boye mais nasali na mosquée oyo ya Rasoul oyo ya balibanais kota maola na monir kimi ya nzambe eza na ye ye moto asunga ngai
na ba aide na ko kabela nga moi $20 $10 $15 ni na kangisa mbongo wala moto na sombi moto ça pas moto déjà 2 ans de yango na bundi na moto po na lezo ka moya ko leisa bana etaka personne avec handicap ni na zobula la moto na ko kate ni na zabo za pasi kasi kotala lolenge ya etamboli na babalabala ya Kinshasa elenge mobali o alingi ko changer activité po alembi ko kweya na ba accident ya ndenge na ndenge ba difficulté na kuta nango eza ebele lokola to me ba tumi bale na nzela mabe na nzela potopoto on voit ba linga ba ki tshaka de makolo azokende akena gauche droite akena gauche mais nga za na difficulté moi na koma place ala musu na kokite moi ko mesa bakila bokita papa to kita ndenge nini nzela potopoto boye place on tsa lokolo ezate place on tsa to kita te balinga bazoleka leka ka wala mama nakoleka papa nakoleka ndenge ni botanzi abo kita mwana ebisa ba oke kala ngai mwana foxe place ezate na ko sabino bakobanga mwana na Amerika la mutema ba accident na sala keza emsu na zoya na batu na memaki na mwana nzela za polele mwa mtu kamoka uti emsusu bozo bima ubi emsusu mo bozo kene bola na mulongo fra brusquement ngata na zotomwa lokolani atabo emsu lokole raté kota frère na pédale raté et tout mabele donc lokolo oyo kangaka frère za lokolo oyo ya pied yo ekatana ya protège on alati au moins emsu longo ekoi na se soki loboko du choc oyo combien de passe na souffra la ndako soko du choc na te quand même biloko bakiti na zanga quand même eloko soko sala accident so la sala accident bon muta ko sunga msi chauffeur wana soka kimi combien de fois chauffeur a na commerce na simanae chauffeur a 207 liboso apesi ki yo date loko te réservoir msi baluka abaluki malabo akutani na ngai lokolo malabo ko ebukani oya prothèse oyo ebukani lisusu papa ya bana mitano Issa Chibangu atalisi ete mukumba eleki makasi kasi makoki ya nzoto ezali ko supporter lisusu te ko kumba wewa eza pasi parce que kala ngai ezali soki na ye na uti ndako na ochobula moto na komi na ndako ba chaussette oyo bandeko mona lati ebele oyo na longola ka yango soki na longola la vanika na kiti bo esili po na nga même libanda na komona sute ti lobi nde na kolata lokolo ne na bimi na ko sala grand besoin na po mona faut moi ça boire obligé ya kozala na mwasi na ndako pona lisungi Issa abwaki mbela na bato ya bolingo bapesa ye maboko alongwa na bariske ya moto président de la République papa Félix nazo senga lisalisi pa nao le peuple d'abord ngai au peuple nazo bunda mala koleka na kobunda mala kobula moto et que personne veut faire handicap lokolo moko nazo kokate président ya sengi lisungi première dame maman Denise Akero la sengi pe lisungi pa na yo mama nazo senga pe epa ya maman Olive maman azala mutema mawa ya kabela ka batu ngai yo personne veut faire handicap la senga la ba principauté na mitukate na bunda maka na kobula moto yango nazo senga ça ici na premier ministre gouvernement na bato ONG o bato mitema malamu bato poto pasteur Emmanuel Dodi na sengi na pe lisali ici Abed Chou na yoka ka ba musicien ba bwaka kayo bandali tous les musiciens biso ya Congo na yoka ba bwaka ko Abed Chou bila na ne mission no moko bo mola moko azaki ko sumba ba laksa quand même na ki live Abed Chou yo pesi $5,000 yango ngai Issa personne veut faire handicap la sengi yo lisali ici poza lisasi nga sengi ya public mutu nyonso to amona bomite na bimisi pasi na nga na mutu nyonso to aza na makoki oya kosunga nga ya kolongola nga pasi oyo la moto ata mo eloko bien ata mo magasin ata mo boutique même ata quête soit sommelinga ata même na koyeba kaka mbela ebwakami bato ya bolingo to sunga ndeko mobali pona ba risque ya boye akoki ko bungisa bomoi na pasi ya kokumba moto tolobi Thibaut Koyoka. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumoudi pour ne rien manquer.